Jésus Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pas ya mona na yo chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Fondation Papa Chico. Mbote ndeko besana boko na biso susu na micro ya Chico Production. Na pesi na mbote bele bisika onini ezwami bino za deja ba 17h40 boye awa tala moyi me malili o wapi toyati biso so bitika na bambanto kwa aseki adie so la gloire neka ezala na pesi na mbote bele bisika nini oyo ezwami bino na mikro na biso ya Chico Production sovono Savono famille de Gito Beta sur le solo, Gito Beta la vie au solo. Nazali Banda, vous avez un Banda terrain quoi. Banda va mettre la balle, l'entraînement, banin, neka isala kanje, soit la gua, nantan, oyo favorable. Nzambe asi quoi, accordé sur la piscine, on est dans la biso, bambote belé, bisika bozali, quoi nana, maman Micheline, on comprend maman, maman Zongo, maman Micheline, la piscine bambote belé. Sika oni ne zombino a Dieu soit la gloire bon maman nyoso oh sunga biso sika papa Pierrot Kumpesa papa José Ngoma na leve cousin biso no mbote belé sika oni ne ezombino na micro na biso ya Chico Production na émission qui toko ya sauvons nos familles na sauvons nos familles te beta les solo te beta les solo nini ezana ne komo ko wa nani de Komoko vanda kawa na Europe pour ne pas tout citer ville tout pays azali avant d'aller en Europe tant avant d'aller en Europe awa rumela pe azana bande konai azali toloba leki ba obaza baza mikolo par rapport ya ye yaza leki azaleki asala ba business na yene ka ezela ka kayu banini abi na banda kosala ta moi business pe na niveau kini kwa na solliciter bande konanga Baza kuna na pesa ba umwa kayu parce que baza kuna sans kayu ba nini ka ko senga ka et ça fait bien te na pistolet cousin na pistolet cousin to ba no travailler na ye azui asali colline ka za kabilokos ba nini pa azui na nini ba carte belé na mutuka asombi atie biloko tout atindi na kin tant atino na kin atindeli cousin na ye de façon que Abanda ko débrouillé à la PBA à sa sortie a senti peu quand même moi bien quoi neka izelaka et puis que atindi biloko ekeyi ba ebise que non te teki buteki comme voter le teki déjà ba $300 OK nana mutu mono otinda o pese $300 mais mutu katia ebula nango biisa mikandana et ça la bien na mbo na tindela kio mais tindelanga $300 otinda mutu akozo Ati na mtu be komi mbongo ezate oh non na ebse ko 300 mais batonga nyongo na basi cité bloc monsieur zaboye zabo ya ko pousser ba raison e belé allez ndeko na OK loko e bandi boye na mwe jaka e na biso na problème mtu kana ozana ngo de préférence te ka mtu kana ozong silanga mbongo na nga oh non moni mtu ka nego zabongo ezabo ko mtu ka so a problème e belé Mais là qu'on a été, et là qu'on a été, c'est des cousins, de façon que ils sont en avis souvent nos familles. Hein? Oh, ça m'a aidé à comprendre. C, Asalinini. Hein? Z, Asalinini. Hein? Bon, au cas, il n'y a pas ça. Oh, ça m'a aidé à comprendre, parce que c'est OK. Et comme moi, quand je m'accorde, C, Asalinini. Z, Asalinini. Bon, au cas, Asalinini. Souvent nos familles. Ah, Nzambe. Adieu sur la gloire. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Et comme il y a un grand problème, vous avez un peu de temps. Et comme vous avez un problème, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de Europe. Vous avez un peu de temps. L'Europe, parfois, vous comprenez un peu de temps. Maintenant, vous avez une question. Vous avez un peu de temps en Europe.
bayokani ba siko nini o non na tine mutu kwa cousin de façon que ça là ngapela sa sortie na sunga ye pas au moins ça neka ize la capo za tembele asala ka eloko mote ona tine mo mutu kana esunga ye me ye pas jongo kuna le asala makamu malonga akumo dame dame su sunga ba mbongo na mc ba mutu kanguka sekwe selbo zongo te kanongo ha oti na ba mbongo na nga e komi grand problème yango na siko a hepsi ba ndekone a vino lo minini ndenge situation siko yo ezo kenela a hepsi ba ngobo bango siko yo ba ndeko ta komprena rate siko place na ngina komo muta bimisi mbongo na ye pasunga ndeko basa business ndeko ana na kin alembo yo ka ndeko na zaka mbongo ale kombio so ala ta $1,000 ngwe sa ni ne kote vina ye mobimba pona ka 1000 so 500 kaka ngo zolo bela yo pe yo ka simbo ngo ne nini yo ka si bato ba banda mbongo ngo ba sala nini e bato ba banda mbongo pe ba tika ngo muto jimbo ngo na ye ata ba tika ngo mezala na ngo ka meme ndabi simbo ngo na ye azu ide aini a ide bande ko na Congo basala ba business ba faire yo po a ozala poto oyebi via poto ndenge zali hein oyebi ba air ba to sala na poto oyebi ndenge via poto fonctionaka tant de ko na sel acte bongo fo condamner yo ko benga ye se ke no eloko sale za rater parce que azabu azande ko na yo asa ki onde pas sunga yo e binosko community ba puye na bango ombo ngwe za combien batanga batambo ngo pe batanga pe yo mbo ngo zaki combien o zolo baloba o silike linde kona yo o sali boye siko azu malade a komi na problème mutu kango ye est-ce que mutu kongeza ya kuse azu stress mutu ka dupa zwa guérison o akomobela a komi na problème evite ke mutu kawana evite za za ngo mbongo kaka sundolela yango ye pa sambongo yo pa sambongo mutu azu mbongo na ya tini po esa ba activité yo ba ke asundola ngo yozo lo baneto ebi pasa mbongo te hein mtazi mbongo ne ba 5000 6000 7000 10000 asomi mutuka ationgo na mai atiwa bilokosi na kati atindi kuna pesunga bande ne kwana zo alango febo kondane acto asani mino zone de bo proteger we ko sala nini eza suka vina yo mbongo eza nini mbongo eza nini ndeko tangu msusu tangu to pesa to afford photo ta na bien o kondane mutu hein évitez mon gars les économies à combien de mois, y a combien d'années, oh ça qui pas bim c'est 10 000 ou on a suivi 20 000 ou on a pour atteindre la mutuka, atteindre le bilan qu'on a pour la construction de famille, ne quoi la salle est locotée, bah aider yo pendant qu'on a yo cousin, zongo banda business, oh on a zongi c'est langa, y a ce qu'on commence à négocier, y a mutu, a osa la pour y a zala, hein, y a quand ici que y a mutu a osa la pour avoir ne quoi na vivre. Abande ko ne pe awa pe se faute e mo comme ça ngane ba te biso ba tu peto na ba Europe ngo ce qui pas faute raisonner ni mbongo na photo za passé hein non ma photo condamné muto azara kin o ale mbongo ande ko azo debuter awa via passé net ndio mbongo a souffler o kuna ka sa photo ba futa abino ba tabana na ce qui ba futa ba tabana bien si ba futa ka parce que mbongo ngweza bon fo futa bana et bien singa bana ba vélo bana ba kumba vélo fo somba mo na vélo asika bana fo voyager fo futa mbongo bana ba osa voyage bana fo so ba livre fo futa mbongo ba osa ba livre mo ba ketangira mo na fa lata ba pesa abiso ko li ofelete fo do so pe ko liati ba pesa abiso akaye ba livre ofelete fo so ba kaye ba livre ana to bana ba voyage ka ba kenda na ofelete fo futa ba contribution fo pesa mbongo parce que ba no ba voyager obino za bana ebele mbongo na so ko zo sunginde ko no na afrique esani bo mo na za a olia nini a olata nini cousin ma beta mentalité moi mutongo pas ça fait sur la photo pas ça ma il a comprendre c'est à sali nini ka alobi nini hein hein alobi nini bongo zet a ce qui na nini et mo fou muto ça la ka toke nda ka net ba tuté ka ko famille ngabo té tong muta selma be fou condamné yé eza la mukolo eza la lek fou condamné parce que ça acte moi ma be hein mtu ayini papa na yo mtu ayini papa na yo yo comme ses camarades ezate logique donc et to marcher ba moté mtu ayini papa na yo yo comme ses camarades mtu ayini papa na yo abengi sona fait au kelia mtu ayini papa na yo abengi sio apeso yo poké to analyser quoi c'est à salin kalo binin bon zeta saini
Oza maila comprendre. Pona nini boye, mokile on kaka boye. Mtazana souci a aider. Ndeko kuna kongo ke azubilo kwana a détruit yango a lembongo abatu. Bino bandeko oboza na poto fa ebo sangana kudo bike poto mbongo za passe to lobela e. Ukomotali seke oza mbongo abana bafuta ka pe bino boye, bonbon ana so ale 10000 sa nini. Ezande fe di monde, yo moni mbongo za nini. Ndeko. Est-ce que yo so solo comprendre bien mtulo pene sa? Eza batu msusu oyo bazo tinda ba mbongo biloko po bandeko poto po ba kuzia na bango po ba évoluer batona bazo kota ba crédit. Jusqu'au bala mtu ana ke a te sala nini? Est-ce que mtu nezo sala? Moza na poto mtu nezo sala. Eh mtu yo sala. Sovo no famille to lobi boye. To pesi bino mboto ndeko landa ka biso na micro ya Chico production. Soko sana ide benga biso pe biso li solo na yo to ko bete yango bandeko ba yoka. Edwige bambote bele kwa na Panama kuna ka neza laka bandeko nyoso landa biso pe suno mbote bele bisike zwa mibino oya sana ide opesi to partager li susu via poto eza pasi tomu ta tindi quand même hein. Yo pe na kini tango zi sala biloko malamu bo evolue yo kanisi siko mtu kuzea kanisi ke nenge batini biloko yende azo sunga mtu aza na poto. Mtu aza na poto mta sala tinde la oti. Pour sa business. Yo kasa siko yo mtu osunga. Ita mutema batu. Yo anapoto luba ki ombo ango kombie. O susa ndeko no olo baluba nepo ote kwa. Po na kombie. Ata le ango. Yote mbongo na poto za pasi. Yo za na poto. Zongu sila kasi ndeko wana ba le mbongo. Lukua yo za na kompansyon. Donc on a souci ma casse. Donc c'est la mbongo wana oba mele pande kuna bino kuna kuzena kini. Avo no ba foba le salolemo. Kuzena mabe. Hein? Sova no fami to pesu na mbote bele balanda abiso. Tikete lite ya to conseil oyo esunga yo na mabota. Tikete tolanda mukiawa fondation Papa Chico Fopashi. Nenge sunga kaba mama vif ba ofele ba li atalipa. La bosani te repesa ndeko no sulanda rabiso de près ou de loin ba mbote bele bisike zwa mibino la bosani te frère Mchi sœur Melchi frère Chico frère Aimé bona bosani te na sœur Yemoko Rosalie ba mbote bele bisike zwa mibino maman Kondi ba mbote bele bisike zwa mibino na Yemoko mami Elengi nzamba batla bino ba maman nyo se mete a malam ba papa nyo se mete a malam obuzara posa ko sunga biso. Konti na biso eza na se ya fondation kuna kusunga orfele alia atalipa. Nzambe abati la paka nisela bino ya ebeleli suskuleka. Tukuta ni bongo na emisyo koyaza. Kibongo mulube na bino Chico production ye moko ampekson ye mutapeseli. Na lubi na bino wepuna kusukisa. Mutu oyo, oyo aini papa na yo. Apesi olipa yopole. Aini papa me yo mwana lingiyo. Eza la hate. Mutu esala. Esse asayi nini? Bongo zeta lubini, bongo ka. Oza maila comprendre. Adieu sur la gloire, tukute na bino, na oye koya, wana, ciao ciao. Eloko ele kimotu ya, kosunga baninga na mokili ezati u. Kosunga baninga, izalaka eloko malamu. Loko la fondation, ya papa Chico, nzambe ya pambola bino. Se kosunga baninga mosusu kati na mposi yango nde motu yoyi soki nzambe ya pamboli yo kanisa mpe babola oyo bazanga ye lokola papa Chico akokanisa baye bazanga tika nzambe ya pambola bino na fondation na yo mobimba sera bino fondation Chico oyo kosala ye ozali kosala ye komama na makomi kotika te ata mabakuba ini bakoya kobakaka kobanzambe ya kopambola bino papa Chico kolimba te kotika te kolimba te kotika te. Bye.
wana kusala malamu zambi ya kukanisela yo ezana bato msusu lelo na sina moyi lokola zana mbongo lokola zana nyoso na sina mokila koma konyoko la bato bazanga miobosa ni etelobi okokufa yangona loba kataba na nyoso bazaka na balabala to bato nyoso bazanga oyebi bafami ba utate oyebi te loko nine komela bango mingi bazala pe na mbongo me papa akufa bana lelo bakoma na balabala mingi bazalaka na ba moyen lelo ba moyen sila ke bande konangai tango mati tala ba pe ba bazana se zalana mutin mama la mwe ya kosunga baninga zalana mutima malamu ya kosunga babola pe baye bazanga bana bitike kobosana kabango teo baye bakelela kobosana kabango teo sala pe lokola papa chiko zambe ya kopambola yo fondation ya papa chiko ekenda liboso zambe ya pambola bino